E message na ngai alobaka ke non, Eliane ndenge aza bongo, aza mwasi ya babandi, mwasi ya fille de chance. Mais ba fille de chance oyo ya solo mabe. Mama Kalunga, mama Kalunga nde abongo, faut kobima na ba buzz. Oyo mwasi oyo balati alliance, autrefois ozalaki kaka mama bana, obotana mobali no, mais lelo bahonora yo. Bacomédien ebele baza na bango, baoluka te mwa alliance nona balata yango ti. Oh, botuna be asala boteme no as moto ba bokomo te ya bokomo bokomo nde jaloux ya bato ba comédien bakenda poto bendeni onanga pekisi nokei na nzela tiri tiri kota grâce grâce kota poto ekomi makambo oyo toza ya kini a boye toyebi nde tovivaka elandi soza na poto vitesse ezali okoleka te na tv olobaki non Mike Lachesse amonaki non aa na singa na kingo kote atala kuna la Lachesse akangi ye, nani Linda akangi ye kote kuna, nani oyo akangi ye, nani Nada akangi ye. Non, tu ne peux même pas koloba eloko ya bongo, parce que bango toyebi kino oyo mbiaka oyo nde mokolo oyo nde kolo role. Soki toyiba yango nde koyiba, soki toyiba yango koyiba. Oh, soki mokutu nada no ana kuna ta ya kofinga lalise te, mais yo sikoyo mama Kalunga okoti na kota barole na bango ndeni omoni moto alamusi makambo otie lamuka boye ekóma na niveau bato bakoma osala bamisolo mama tumba tumba ya Gabi, parce que je ne pense pas que Ducha oleka na TV alobela la duchesse. Je ne pense pas que Bobo Manoko oleka na TV alobela la duchesse, mpo asala yango te. Exue na nini? Bato baoleka baloba baseke esui bino, seke celui qui se sent mauvais connaît l'affaire. Obi keno nde na boye, nabimaka na petio ya mobali oyo boye, nabimaka na mama oyo boye ya théâtre boye, yango faut leka te voye koloba. Pai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwena mama so alingi base awa te. Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Le devoir nous appelle, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend laquelle vous nous captez. On se nettement. Bienvenue dans votre émission FOP. Vous le savez, cette émission est la socioculturelle qui est là pour parler, tout recevoir des confrères, des concerts, des artistes en général, pour parler par rapport aux actualités. Mesdames et messieurs, dans votre émission FOP, souvent, je vous le dis, ici c'est le culture d'excellence. J'ai encore le réel plaisir aujourd'hui de recevoir ces concerts au nom de Jema Ibele, les gros bébés de la presse, la fille qui dérange. On va essayer de parler avec lui, on va essayer de parler avec elle plutôt par rapport aux actualités. Comme d'habitude, des actualités circulées, tout mais partager pendant 30 minutes seulement. Restez connectés sur votre chaîne Congo Victoria pour tout détail de cette émission. Laissez-moi remercier notre équipe technique qui travaille vraiment au frais au moulin. Merci à vous, Guy Solo, qui est derrière la caméra. Là, je vois encore elle, le prof, hein, qui contrôle la machine, le montage. Et merci à tous mes partenaires vraiment qui me soutiennent de partout. Là, je vois Evaris Abdallah, Tosalara Nete Okanaki. Cette fois-ci, on va faire des choses net au Sololi. Merci à vous, Ronsard Massamba, partenaire de cette émission, mon vieux Odilon Mampouy à boutique. Exemple, à Souvre au Kotka croisement au Palagambela, on a chez Odilon Mampouy à boutique. Exemple, à Souvre boutique mixte. Au Kosoba basket, ça bien. Au Kosoba t-shirt, à Badam, il y a bien. Bientôt sur et toi, Kinshasa, pour nous, si ça m'a qui n'a pas projet. Odilon Mampouy, mon vieux, tout ça, la net au Sololi. Pour clore, mon vieux, archevêque Lobobo, Zoro Fenia, on a mon Omba, na chaque bakolo mouvement et bientôt l'album C'est pas sorcier de l'artiste Ibraton puis on va sortir bientôt. Pour clore, Kenny West, garçon de la ville, nayebi ke mikolo to arrangé bientôt makambo ezofongama nde tobandi kosala auparavant. Yannick An industriel, mon ami personnel, on est vraiment ensemble, loin de Dieu, près de Kiagi Soloy. Font la biso bamona Jema Ibele. Aujourd'hui, ça fait un bail tozosolola soutien na caméra, topanza mwa teke. Gisoloi, fongola biso bamona les gros bébés de la presse pendant 30 minutes avec Amiral Chamalekin de la presse. Bonjour Jemima Ibele, les gros bébés de la presse. Voilà, bonjour Amiral Chamala, les kings de la presse congolaise. Bonjour. Na ba bono ba sabona tongo na Congo Victoria ba balingaka biso, ba pesa biso confiance. Merci pour la ko-aimer, ko-partager ba émission. Voilà, je dis encore merci beaucoup à notre boss JB Koumaluta, Le pétrolier de Dallas, hein, de aussi merci beaucoup. Balobi na Ado Senga, maître Sengi, l'homme des surprises. Yada Di Mabi Mekola Mombe na Paris, lui c'est mon grand, mon grand, mon grand frère. Et mon vieux David Olito, doudou, doudou, doudou de caractère depuis la France. Parce que engagé, ma Ibele, ma Belgique 2, ma Belgique 4, la Chine Mobimba, Comité Clay, Mami Daï Anvers, donc bah, tout, tout, hein. Maman Gertrude Mayabo, donc bino tout na linga bino. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, c'est elle, Gemma Ibele, donc elle est habituée de parler. Ce PC annonce France Anti, moi dédicace, c'est comme à 5, 7, 8. Gemma Ibele, 3 te bit lelo. Mbala mo par rapport à l'actualité, to chité na biso parce que ezo sala bato soni, ezo sala bien te. J'ai suivi pasteur Moïse Mbiye en pleine culte. Il a parlé par rapport à bato, bato sengi ba pardon. Franchement, moi personnellement, je n'ai pas compris, mais nazo ka rumeur et zo circulé par rapport à pardon, oh, bando, bato, bakomele. C'était la fille là, et c'est qui encore le nom qui m'a Eliane. Est-ce que tu as eu le temps encore yoka yango, tout est-ce que ça vrai, ça qui Eliane de mutando sengi pardon, c'était qui? Voilà, déjà pasteur Moïse Mbiye est obéngé pasteur. C'est un homme de Dieu. Bah lui, bah, homme de Dieu, bah, ça, n'a pas mérité double honneur. Oyo lelo boye congolaise avec son somme ya mosala nzambe ti. Donc comme comme la mosala nzambe dit moi papier et parce que bazoka moi tant ko vanda ko solo na bureau, tu prends quoi? Moi je prends les mots secrets, bah partager à moni ko moninga na ye. C'est vrai pasteur a les gars qui na émission et a les gars qui na na chair quand ba théaka. Là qui par rapport il y a thème mukolo wana et puis en donnant l'exemple, a ça fait exemple hein. Abi ke non lelo boye bato ebele oyo basala mabe, basala bet mabe, basala ye mabe. Basala basala bato ebele basala basala nzambe mabe, le quoi ba erreur oyo bato basala na vie contre basala nzambe. Abi ba ko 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 se ko ko récupérer alors ko ko mabe. Se rendre compte, quoi. Na retard. Abi net na bato mususu depuis ba mois de janvier. Ko benga kokoma bonjour papa boye na boye, boye na boye. Na moni que dérangement leki na je me suis décidé na yamba et na yambié papa na besoin kutana non vous avez besoin kutana mais viens à l'église. Si tu as besoin de me de kutana mais viens à l'église. Tant que pasteur a do pesa bongo ezaka ka ye moko kaka te. Il parle na ba makambo ekomelaka plus basala nzambe. Tant yo lingi o o éternir réputation mosala nzambe, o bébé c'est réputation. Ezaki na miso ya bato. Soki po lingo bong c'est les Faut toujours na miso. Faut que peka na miso ya bato. Tant po kota na kata église oya, mutu to mona ke yo nde oyaki. Yo ba ke non papa jour na linga na yeza na mkola culte te donc olingo osala su, osala sko deuxième buzoba na yo po ekoma ke non d'ailleurs kutu ayambanga bato bazala te. Omoni? Pasteur avec on a Une création qui est créé sous problème. Donc oh humilier nga lisu ke non na yambi yo bato bazate pour na, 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 na quelle intention? Tu vois? Mbele na kati te, est-ce que c'était important pasteur Moïse Mbiye aloba alobi na chair oyo ekozala mpe important te aloba ke bato babenge baosengi ba parler, c'est important un serviteur de Dieu. C'est, c'était important na ndenge ya sujet ya ya lisola mokolo wana. Si je me suis posé que non nde toza boye mutu moko boye a dénigraki ngai, asambusaki mi réputation na nga, et soki mutu wana alingi azonga sous vers nga, en tout cas, faut mokite ba kendo mutu wana azonga, azonga. Te na kobomba ngo te, parce que tanga asambusa nga, bomba ye te, tanga amema nga tina ba niveau mwa likolo, abombaki te. Tu vois? Pasteur Habib Atou Moussou, Soubatou, mais pourquoi tu avais fait ça, Kobeb, sa image nanga? Il dit que non, c'était pour, elle dit que non, c'était pour l'argent. Pour la mbongo, sauf à mbongo. Mais il faut loba. Attention quand t'as comment monter, hein, mais tant qu'il y a le bac, nous la bande quoi, copain, que ça, moi, moi, sois là. Mais pasteur, est-ce que t'as comment moi, moi, sois là, t'es? J'aime bien pour vous, tu es une femme. Quelle lecture ressort la manière dont circuler sur Eliane en tant qu'une femme? Au cours lancer message quoi pour Eliane? Non, Eliane a moi aussi. Eliane a sali une erreur trop. A luka a récupérer, mais manière pour récupérer à éviter. Parce que le pasteur a dit ça à la télé, yo maman le cul comme non, moi je n'ai jamais demandé quelqu'un, une personne pardon. Donc c'est que yo doit qu'on s'entêter dans mon salle nzambe. Yango na pasteur Warrior Lobini, Eliane a tellement la malédiction. Parce que, eh, attends la malédiction, parce que ndenge eza bongo. Attends tout le monde ke pasteur atteint comme non, mais yo moko omitangi. Parce que je comprends parce que yebi ka komela ka senke pardon. Par moi, je peux dire mozo sous question. Il a un petit bolo ballo ka banga Moïse Mbiete. To yebi tant moi si à mon ada nzoto ya moto normal tant que mobali. Entre parenthèses pas na ya mona sous te Moïse Mbiye serviteur de dire mon quoi chéri parce que ndé bazala ndé toyoka lisolo ya musu peut-être akenda ni. Te, ah, faut arrêter ça. Franchement, faut arrêter. Bato bachroniqueuse ebele, bato ebele na mokili babima na basala Nzambe. O Elia na moto boso bima mosala Nzambe. On n'encourage pas l'acte soki ezalaki ya solo. So babimani mpe ya solo, toencourage yango te, mais elle n'est pas la première ni la dernière. Mosala Nzambe to basala Nzambe bakweyaka, basala ebele bakotela bango na babiro wana, bashipa mikuse banini. Mosala Nzambe akokweya kaka. Kende na foire internationale, nde faka eza wana boye à partir ba 18h 19h, okokuta basala Nzambe ebele na basere babatami kaka na bakiosque wana, kaka na banini, na bakiosque wana. Est ce basere baleka te po bafinga Elian? Si c'est vrai, bandeki kobanda mosala Nzambe oyo tokobenga l'homme de Dieu, le pasteur Moïse Mbiye, soki pendant tout ce temps babima na ye, aloba te. Soki Eliane akomi na idée aya kobimisa yango na TV parce que elle a été influencée na bato balingaka pasteur Moïse te mpo bakweyisa ye bato, est-ce mpo tokweyisa ye bien, tokosimba na tokosimba kaka la fille oyo tokotalisa, parce que basala nteme oyo bazalaka nano na capacité ya koloba so makambo bato bato ebele bongo mpe aconvaincre bino tout. Baa mpe na facilité mpe baa mpe na mwa langue moko boye facile ya koconvaincre motu. Akobeta mpe eloko moko boye, ate so baparamètre moko boye, Eliane mpe ate ete nasali mabe te na kopo olonzola yango mbongo eya na mbongo bota bandimi nde bakotisaka chaque jour badime, chaque jour baboye te, tokota tosala tosala boye. Elle a été influencée na basala Nzambe kaka oyo bazalaka bacollaborateur ya pasteur Moïse. J'aimais bien tout ce qu'elle a on appelle Eliane. J'ai suivi une émission, la fille éléphant Yambakio. Je vais parler Eliane basokole na mai, mais yango soki eza solo, bato baapprochaki après kokoma se rendre compte que oui, azalaki na solo mabe. Par là, moi j'ai pas compris, c'était quoi? Quel message okoki lancer mpona Eliane? Te, message na ngai alobaka ke non, Eliane ndenge aza bongo, aza mwasi ya babandi, mwasi ya fille de chance, mais bafille de chance oyo ya solo mabe. Solo mabe quoi? C'est-à-dire mutu moko approche yo, après comprendre que non, nzoka ozala nde moto ya solo. Aki bongo nde. Talo boye, vrai chéri, taille kitoko, chocolat, makambo tout normal, approche yo te, mais kozala nyonso akopaki oyo kimpuka yango. Yorobo nde akomprenaka, talaka bi Yorobo swaga. Nasalaka mama na erreur likolo ya bizu kaka mwa nawelaka bizu ta mpesa ememanga. Yorobo ye moto alobaki wana baémission, namoni mpa bato nanga Ribo King oyo basalelanga mpe video, esalanga mpe bien. Osala bafenek wana. Bafenek, barebo bazwa yango mpe. Confinement. Esalanga mpe kitoko, osanti barebo mpena ezalaka ni barigo, barigo kin, Rigo Kin mpena bato na nga mpena na osoutenir bango. Pour fermer parenthèse na mambo ya pasteur Moïse, Eliane, quel message sans qu'une femme oko lancer pour chuter? Message oyo nga na koloba mpona Eliane: Eliane, tu dois chercher Dieu te, vraie délivrance, ozala mpena délivré, parce que soki oza délivré te, ata moto oyoka bwani na ozwi après Yorobo aboya yo, oyo mpe kuna ozwi swana mpe baoboya yo, parce que bato tu baa na baerreur na bango. Même biso mpe tona baerreur na biso tosala, on a des erreurs oyo mpe mosusu bato mpe bakweya mpe na basala Nzambe, mais baleka na TV te ke baloba yango ke na bimala boye. Oyo elefa alobaki na TV, acréé na ye kaka business, mais soki mpena c'est vrai abimaka na mosala Nzambe mpena solo, akoleka na TV te, parce que eza soni ke ndonga na bima na mosala Nzambe boye, eza soni, tu vois, eza soni. Mais ntango sikoyo mutu moto atangi nkombo na yo te, soki Eliane akóma na ye lokola Peniel, soki Peniel acréé mwa base na ye mo boye, eza na nga mpe na ye ya kolala mikolo, nga mpe nalamuka, nga mpe nabatamaka boye. Mama, omoni na monde ya internet oyo ya olukaka base, ozwa ozwa, tu n'es pas une bonne femme. Moi je me dis, tosala so baclash ya bainternet oyo boye, mais so bato bayebi nga, bayebi ke qui est Jemima Ibele. Tu n'es pas une bonne femme ya ovaa na yo. Moi je te dirais ceci: Eliane Bafeno, mwasi ya pembe, ozalaka mpe na nzela minu, soki mwasi ya bajare nini, bajare nini, bajare nini. Eliane, moi je te dis ceci: oza mwasi oyo ozomérite makambo ebele, omérite respect, omérite considération. Soki okutaki koperdre yango l'autre fois, bima na buzoba oyo, okorécupérer respect na yo na considération, parce que Yorobo ye moko alobi abi nini, ayaki wana mpo asauve tous les deux côtés, asauve côté na bi yo, asauve côté ya pasteur Moïse. Eloko ye akufelaki mpano kaka bizu, seke Eliane embrassaka kitoko, yango wana mpe banani Yorobo akweyaki. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est lui, c'est elle plutôt, Jema Ibele, le gros de la presse, la fille qui dérange quand elle parle. Bah, ça va toujours déranger. Jema Ibele, de fermer parenthèse, au côté côté des artistes et comédiens. Qu'est-ce la duchesse et bandeko na ye, ba confrère na ye, des artistes et comédiens? Elo. Eza nango. Akosenga bango bapardon. Il a parlé des choses que baartiste ya lelo bakoma baimpoli, respect ezalaka susu te par rapport ya série na bango nde bazalaki na mwa respect, quelque chose succès bazala. Te, bango bazalaki na respect te. Ye alobi makambo ya respect te. Ye alobi basérie na bango babandaka korespecte bamikolo. Lelo bana ba 23 ans, 24 ans baobima na bayaya na bango bathéâtre, bao bango bakuti na théâtre, baya mikolo yango mpe na âge. Oh, il a parlé. Onamoni yango bien. Obino bolinga mpe bamino vérité te. Tout vérité ne sont pas bonnes à dire. Amiral, omoni, mpona question otuneli ngai, epesanga mwa temps na explique. Ouais, Mike la Duchesse, ntango osala rôle ya kipede, boyebisanga tanti Lindo azala wapi? Pede nada azala awa. Bango tu Mike la Duchesse alokwa idone na bango na rôle. Bango tu baenvia Mike la Duchesse mpo bakóma loyo bazali. Motu na moto akende na ndenge na ye. Kote kuna abibenga pede nada, kote kuna abenga tanti Lindo, mais Mike la Duchesse atika jamais komibenga pede nada, pede la Duchesse ni tanti la Duchesse. Abengaka Mike la Duchesse te. Bakotiaka moto tu valeur place na ye ko. Bato ebele ebele lelo baosala théâtre, bape bala baidole na bino. Mais lelo boye, moi je déplore le comportement de maman Kalunga. Maman Kalunga nde abongo fo kobima na babuzz. Oyo mwasi oyo balati alliance, autrefois ozalaki kaka mama bana, obotala mobali no, mais lelo bahonora yo. Bacomédien ebele baza na bango, baoluka te mwa alliance nona balata yango ti. Okoleka te na TV olobaki non, Mike Lechese amonaki non, aa na singa na kingo, kote atala kuna la Duchesse akangi ye, nani Lindo akangi ye, kote kuna nani oyo akangi ye, nani nada akangi ye. Non, tu ne peux même pas koloba eloko ya bongo, parce que bango to bayebi kino oyo mbiaka, oyo nde mokolo, oyo nde kolo rôle. Soki toyiba yango nde koyiba, soki toyiba yango koyiba. Oh, soki mokutu nada no ana kuna ta ya kofinga la Duchesse te. Mais yo siko mama Kalunga, okoti na kati barôle na bango ndeni. Omoni moto alamusi makambo te, lamuka boye, ekóma na niveau bato bakoma osala bamisolo. Mama tumbatumba ya Gabi. Ya Gabi. Ya Gabi, oza ndeko na nga mbongo, mais e mofu kotiaka mai na vino. Aza chroniqueuse, eya chroniqueuse. Akote mpe na mboka na biso baclash ya bachroniqueuse, tokenda kati bachroniqueuse. Oza sœur na ngai, nalingako makasi. Yaya, makambo soki otombola yango te, kasi mpe otali yango mpena bomoniki te. Ah, oyo mpe aka ndeko alobaki na ye e mosu mpe boye nde mpe mama Kalunga alobaki te. Ah, Mike Duchesse amonaki non, faut atombwama parce que azwa mpe mwa succès, balobela ye matala ye banango bafulanga bandeko na ye. Soki kotala mpe ya mabe te, mpo nga mpe mpe bafulanga lobi na ofingaka chroniqueuse moko na okritika bandeko nanga bachroniqueur, bachroniqueuse, mpo etombola nga, mpo ematisa nga. Bato ebe balinga balobela bango, bafingaka na Karine Mokonzi mpo bazwa mpe Karine aconsort na bango, ndeko na bango chroniqueuse, bafingaka mpo bazwaka makambo, bachrétien mpo bazwa makambo. So mpe bachrétien bandeko na bino, où est le mal? Où est le mal? Nakasi te place. Kote kuta pardon wana nanu nga na olinga na kolobela ngo nanu te. Réaction kaka ya bacomédien balakisi que celui qui se sent piqué connaît l'affaire, parce que la Duchesse, ntango alobonga ntangi te ke na ochroni nani comédien tel ya mwana 23 ans abimai na comédien tel ya 47 ans. Bo bokomi agité, boningani bino na mibali na basi, bokomosala baémission, bokomi koloba, bokomi mpe agité. Adisi atengi koma mutu moko te, atengi koma mutu moko te, s'il vous plaît. Bolonga na bacomédien, bokoma bachroniqueur, bachroniqueuse, bolanda so na mosala oyo. L'artiste aa na chaîne, jamais jamais atikala ye moko akoma chroniqueur, chroniqueuse. Non, asala balive ne parce que eza chaîne efasa yango balive na ye. Mais bino bokoma oyamba même na bato o botuna be asala boteme no as moto bakoma otema ye, bokomi nde jaloux ya bato bacomédien bakenda poto. Obendeni onanga pekisi nokei na nzela tiri tiri kota grâce grâce kota poto. Ekomi makambo oyo toza ya kini a boye, toyebi nde tovivaka. Elandi so na poto, vitesse ezali. Tala, vitesse eza mbongo ya YouTube ekosa bino te, parce que la vitesse aozala double mbongo. Aozala mbongo ya YouTube, aozala mbongo asalaka kuna mosala kuna na poste ya kayu, kuna na poste asalaka. Mais bino nde boza bozalaka mbongo ya YouTube, ofana mbongo ya YouTube na mbongo mabanga basi ya poto. Oh, nanga oloba j'aime ibe ekobela parce la fille qui dérange, je parle. Oh, osangeli ye donc comme si eza mwana moko isolé ko abomi bino abiso ya secret na bino. Nanga yebi te bino bolinga bami kina ngai dian te. Nga mpe na bacomédien oyo mpe nayebi babima na bachroniqueur, bajeune baba mpe na bacomédien ya bajeune, boza bamama mibimba, baoyo bato elonge boya, fond de teint choko, atie première couche, deuxième, troisième, alapakisi ya pembe, oyo moto akomi rouge ya likambo nini ya toke wapi. Alongola boye, ye tala elongo ese ekenda. Oh, na makambo bomona jamais Bellevue aleka loba ngo, aloba ngo te, bomipesa poids. Sila oleka te aloba ngo, botuni question mpe alobi makambo, aloba ngo te, bomipesa kilo, bomipesa poids. Ezosopa bino makambo mosusu kasi kambo bozo bandi koloba loba loba loba. Mwasi soki koloba loba mingi mingi, obimisa mwa pema na yo, okoma neti nani. La justice aye kosenga pardon mpo na nini? Soki la justice azwaki décision aleka asenga pardon, parce que la justice aza na mwasi ya malamu. Ah, mwasi ya malamu. Oh, mwasi la justice, ah, mwasi malamu. Mwasi amoni ke te, ah, mobali na ngai, eh, olobeli no likambo e mosusu mpe nde mpo olobeli kama bato bazwi yango na ndenge mabe, s'excuse kaka, eh, s'excuse kaka. En général kaka. Question ka en général, alobi mpe kaka en général, tanga mpe koma motu te, alobi mpe ke non, akose défendre na ye te, aye mpe kopesa explication te, aye kosenga bandeko ne pardon. Parce que pardon na ti asengi, on dit comme si elamusi nyonso mafuta banda su koloba. Oh, moninga asengi da pardon, bolimbisi, une faute avouée ta moitié pardonné. Donc moninga asengi pardon, on dit comme si atumoi nde mafuta. Voilà, c'est remarqué eza nettement jalousie po toka to nini to jimi. Te, poto bayokelaka déjà bato ya poto, bakenda poto daya zuwa motu apekisi motu ake poto te, parce que na mbongo noka ya YouTube, so okangisi yango premièrement, deuxièmement, ata okende oka libana ya mboka. Me ndeko alobi eloko moko boye, bokotelemisa ye mandoki te, seke bolingaka te, bonde kozela likambo, bonde kozela na problème nanga asala erreur te na télévision. Motu okoza mpe alobi kamo boye, après la kosenga noko te, nalobi mabe, me bokobomele mpe kaka moto aza ndeko na biso, tokosala nini? Me babandi kozongisa ye ntango azalaka kala, batango bino bosungu boyede na kala, soki bopesaka bato mpo borapelaka bango, boyede na entre bino mpo borapelana ke non, ntango ozalaka na bafaible commencement, biso mpe toedaka yo. Donc bosala yango mpona korapele. Amomoni moto nazoede, naobenge na nzoding na nga, naofule, naopesa, naolakisa major zolozolo, naolakisa producteur tel, après na moto akomanke nga na rapele nde nasungaka ye. Soki botika no kosungana, bwana bino bahypocrite, babolingo tomoni mpa mama ko aboyaka matanga, boolelalela bo baretrouve ya batunisa, talisa, monisa ya nango bolingo lokuta, bovanda bandako. Bamodefa bavoiture bayaka matanga. Bozonga, bovanda bandako na bino. Oh, moto adefaka te kaka na mwana kai aza na 3 mituka ne kwikwi, ape na 3 mituka na ye, aosala yango nde échange eza ya ye moko, adefi te. Bato bana bakarte oyebi bango na kati ya bamoni bakar bobo bandoka na jeep na solo, adefi mpe motu te. Obike nga mpe na boye eya na comédien moko ya mobali mpo na te comédien na te ne te comédien ya mobali opesaka nga kanda moko nde. Asala nini comédien? Omikwaka makasi nakozwe na mpe oyibeyibeyibeyibe baje baninga mpo Asangisa. ya yo mpo koma yo. Oh, nayebako malamu, nayebako malamu na mwa studio mo banda kovanda ya mokie, nayebako bien. Me ntango omona so likambo oyo, omona kaka ye likambo elekabi kaka ye, omona yo koma na nani. Oh, ya Gabi alobaka nde parce que biso bangala ta ntinga mpe naoloba na ngai. Polele polele. Ya nango do na biso. Ah, don na bino. Biso bangala toloba na biso. Polele polele. Ati ya Gabi, ya Gabi mpe kotuna likambo, mais yo ozali na ndenge orépondre, parce que ya Gabi aane mongala, aane shosho, moto osala yebi ya Gabi aane mama tumba tumba, abeti yo eloko make mo mpe natalanga bia sere nanga tiaka mai na vino, okende yango world mpo soki mama Kalunga mpe na ebanda yali na besoin oloba te, soki azwi elan koloba mpo na ya Gabi apesi ye mwa bilenga tumbatumba. Oui, le pardon ezalaki bien, mais ce n'était pas important d'ici là. Je m'appelle, tu fais un artiste et comédien. M so bato mosusu bayebi te. Quel conseil, message oko lancer en général mpona baartiste et comédien? Te, batika tolingana, tolingana, totika boye. Ndeko alobi lomo boye, so oza na besoin reproche, ah, kolinga te ke non, tournage moko boye bobi te na tournage sikoyo nde tokorépondre sikoyo la duchesse, mpo yebi ke mona boza ebele oyo alobi, oyo alobi, alobi, mais mosusu moninga mobali babengo mpe na lelo mo oya kointervenir wa mpe mobali koloba te, n'intervient pas parce que c'est ton frère. Zela ye na, parce que je ne pense pas que Ducha akoleka na TV alobela la duchesse. Je ne pense pas que Bobo Manoko aleka na TV alobela la duchesse, mpo asala yango te. Esui na nini? Bato baoleka baloba parce que esui bino. Seke celui qui se sent mauvais connaît l'affaire. Obi kendo nde na boye, nabimaka, nabimaka na petio ya mobali oyo boye, nabimaka na mama oyo boye ya théâtre boye, yango fo leka te voye koloba, parce que moto ko aboba oloba te mpo etali ye te. Azalaka na relation ne kala na amele esila, moto aleka nango, tomoni mpasi esala babase na internet te. Responsable ya solo. Na bakambo omona jamais Pierrot Ndombasi aleki na TV alobi, aloba te. Toyebanaka ti. Puselanga micro boye, toyebanaka. Parce que likambo soki ozala boye, otali bobi, ah, ça c'est mon frère, ah, il a parlé. Ah, naloba mpo nini? Obanalize yango. Beaucoup batina niveau bako tala nokeli makila duchesse mawa moko na ntango asenga pardon. Imoteli e Nzambe nayaki na baséjour nanga malamu, tala ndenge ebalukeli nga. Oh, soki abengi yo bokoya na nzonzingi yaka yo moko acteur te, yo moko actrice te. Akobenga mpe ndeko mosusu mpe akondima mpe kaka koya bajoue. Yoka nzini yo so babengi yo na tournage oye te, yo nde moto na superstar. Oh, superstar, star na bino na tete bazalaka mibale, Bellevue na Sila. Bino baba nani? Boni buzoba boye. Jusque là, depuis boboye tomoni kaka na bandeko ne ba mo jouer rôle ya kipede, tomoni kaka na pede nada basalaki na duchesse depuis aye. Namoni na pede nada basali mo. Kay nada yo tala ndeko neti. Esali bien quand même. Kasi na même kutu nada oleka te na TV a répondre nani la duchesse. Aosala yango te. O master ndeko na nga sinaka osala yango te, osala yango te. Toyebani même brifi ndeko na nga komona so lutumba abetaka drum makasi. Brifi wana omona abetaka drum makasi, nga na oyemba brifi obeta drum na église na biso kuna na Barumbu. Oh, c'est mon frère, toyebani baba na buso baba kota ngo te. Parce que bino bozwi boleki ba TV ko tala boni boko. Oh, mfo mams sila akoloba ngo te. Kotokola pe Bellevue Kandi akoloba ngo te, ba star na bino ba ngo te. Je m'appelle pour clore la situation ba artiste au conseil to chité non non. Nga zanga conseil pesa bango te. Batala nde ba makambo bakomi kokende nango, bakomi ko décevoir biso. Bakomi ko décevoir la bato batala bango libanda. Moi nini, prise de maturité. Ozomona. Prise de maturité. Parce que au moins neti muto kola neti, maman na nga maman top. Otala maman Bobi te, une maman de respect, de valeur, de renommée. Atalaka likambo nini oyo na olobela. Parce que bato ba voyage, moko misisi la, na, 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 na Bellevue, ba star na bango. E ba choix na ngai. Na biteke bango ba leki bato na jouer. Mais eza ba actrice oyo ngai na lingana nga bango makasi. Mais na le biteke na boyaka bato. Parmi ba mama oyo ngai na lingaka, maman top, je l'adore. Maman Suzy Bantu, ma sœur, je l'adore. Maman Marie-Hélène, maman Milo 50. Maman Annie Biasi Biasi. Naza na batu nanga oso nota yona bi, eh, maman akoti ngai. Ya dede. Nga mo pe na joie, mais, espresso faire celle yo. Maman nanga Queen Mother. Bazaka Queen Mother ya maman Mbalo Somo na Queen, la Queen ya Via. Eh, la Queen Via. Bato ba jouaka, mais dans makambo mosusu te peke lobango ba lobango te. Te, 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 ah, te. Balinga ba best te. Mais bato bokomaka mona nde caméra ko komela noko soka onde onde ko moni mo ba compte à rendre. Ya ya moni na tumbaki ye. Na konga na ticket na lobeli ye. Alekisi bo moni ngo nini. Oh, bo moni ngo nini. Même omoni Marcus, Marcus alaki Anakin. Azalaka na beauté na ye, Marcus ake na Canada, Marcus abakisi beauté. Yoka soki Marcus mpe ndenge ayebonga alingi mama mwa mokolo ya tete, mama mokolo na boya. Aolinga Marcus ko, aolinga pa bike non Marcus mpe naza fraîchement de Canada. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est elle, Gemma Ibele, la fille qui dérange quand elle parle. Vous sentez toujours comment azalaka na ba droite bite na ye. Gemma Ibele, on va chuter avec vous. Problème grave au Mikolo, to comprendre notre DJ, où on a bien qui DJ du peuple. Il était resté dans l'émission, moi, Batounier, par rapport à des artistes. Il y a des DJ à Mixaka, et puis, tata nini artiste oyo azosa la fierté na boîte na batant tout partout ni ba circuler musa na bango. Il a cité Fally pour Batounier faire rigoler. Il a parlé franchement, je ne connais pas l'artiste, mais au tepeli to mono ba ndeko na biso to bengaka ba sala ba émission pour na komi sa faire rigoler ba komi ko finga DJ Abdul ko bimisa ba vidéo ya DJ Abdul oyo azalaki na prison, ba vidéo azalaki na boîte azo ni mandeza la fatigue pour ko finga DJ Abdul pour na ndimika ka Fally Ipupa. Il est grand depuis tout ce temps. Un mot par rapport, c'est un qui est chroniqueuse. Tu vois ce qui fait défaut, ba musicien, ba kaboli biso. Préférence na linga musicien tel, automatiquement la kabwani. Déjà, mon télévision oyo ematisa pe kitsa. DJ Abdul aza DJ monene na mboka na biso. Bango nde babetaka musique, basepesaka biso, bato tokota ba boîte oyoka bango. Alors devant la télé, il faut basalaka te pour faire pleurer, hein? Certaines personnes. Te. Fally n'a pas besoin ya mutu moko aleka fingele Ferre po ya linga ye. Il est déjà Fally, aza aigle. Ba erreur bango basala. Oh. C'est pas ça l'erreur. Te eza erreur. Quand alobi que ayebi Ferre te, eza mama na erreur. Parce que ayebi Ferre Gola. Ayebi que Ferre Gola aza le padre, aza moto ya yamo, aza nika bo, nini aza meilleur chanteur de mon pays. Ayebi. Ayebi kuna mpe Fally mpe aza aigle. Soki soki asali yango bongo pour que asepesa bango. Lelo bato ebele bafingaka JB mpona Wera, balo ba victime, JB na Wera bakoma osolola. Siko bino bofingaka wana, botikala ndeni. Faut toyeba yango. DJ Abdul ata nzete soki ba 3 h 4 h miso elingi ekangama ata mwa ndambo, okonimba mpo oza motu. Siko malheur ya moto oyo afilmaki ye, aa motu mabe, seke ye alalaka te, seke tobenge nani ya Evo alalaka te, alalaka te, eza mystique. Parce que ndenge eza bongo, DJ Abdul eza ntango azalaki na prison, eza ntango aza na boîte, eza vie na ye, ezala soki azalaki na coupe na kilo, eza vie na ye. Bato mpe bazofinga DJ Abdul, c'est normal, parce que DJ Abdul mpe alekaki na plateau mo batikalaki mpe ta mpo aboya Ferre. Aboyaki ta beka azo reconnaître te na milieu international, c'était simple. Ye nanu na DJ Abdul aza international, ye babetaka ba DJ. Pour moi na bato batala biso de partout, DJ na Kin akoma international parce que amixaka na ba boîte ya libanda mboka. Nani yango? DJ Abdul akoma international. Donc moto ake abeta na boîte eza na Chine, aza na Siko nde abonga aleki Ferre na international. Kota ba DJ, kota ba musicien. Te nga to kopakele ba DJ te, soki ba DJ na bakendo DJ Abdul aleki DJ DJ tel. Non lobat. Kota ba kaka azo reconnaître te l'artiste Ferre Gola na niveau international. DJ nayebi savoir faire DJ Abdul. Que c'est un grand DJ mboka langa. OK, akendaka par-ci par-là. Wala na ko yango te. Moi je parle côté net ndenge alobi ka yebi Ferre Gola te, papa oyebi Ferre. Bon, toi baki na yebi Ferre Gola te côté international. Te te ka yebi kombo wana te, il a peut parler comme ça. Obo Brazzaville eza eza wa peza na Congo, na RDC, Brazzaville peza ka international. Gabon, Côte d'Ivoire est international. Ali bon, bino ba to sa ba ma boma. Nini mboko nini? Obimika libanda. Oh, bato ba comparer neti que non international, ce que c'est grave, ce que nini, mais ce que mitu la mona ça atteint. Attends, yo na kika Brazzaville, na comme na comme na gros gros. C'est émission moko na Brazza. Bébé, je suis international. Pour na kika na Brazza, mboka na biso te na bimi, te na bimi hors, ba benga ni hors, hors pays. Oh. DJ Abdul ndenge aza bo bato baba. J'ai mis mayo beng te nga beng liboma tani bato le ba monaka que non Brazzaville est international te ba ba boma. Oh, ni pour la banque internationale, il faut qu'il y ait au Canada, qu'il y ait aux États-Unis, qu'il y ait en France, Belgique. Même en Paris, baby, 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 Ferré. Même en Mboka, baby, Ferré, Ferré, c'est un grand de mon pays. Bon, tout ce qu'on sous-estimé. Il y a le que non, Aza le seul monsieur a fini à ma casse. Ferré le quoi, Wera, Ferré le quoi, Kofi va finir à Bango. Kofi pas finir à ma casse, t'as un Mboko. Mais DJ Abdul allait dire qu'il a Ferré était sur le plan international, mon frère. Te akosi. Eh, akosi. Ayebi na ye, mais tel M susu ba appela ba relation bien te na Ferré. Betika. Ke na ngope ka bon pepe ka côté ne peka et soye peka. Problème grave ba ndeko quoi Ferré auto simba na ba micro ba vidéo ba misi ya Abdul na prison nani azo gonfler. Na prison be la boîte. Te ya des vidéos. Ah. So ba bimisi bena lali ntanga na kumba. Na gondo torse ni. Moïse le prof faut illustrer biso image parce que ba mona ngo parce que c'est vraiment important aussi to parler na vidéo na parole. Oui, est-ce que au mona ngo alali na mbeto. Tango pena ki na kumba. Bato ba zo biloko wa. Ah, ekamusi bato mabe. Ah. Tango aza na kumba. On est intimité à mutu. Non, c'est pas normal. Hein? Ah, de yango na faiblesse ya bato mosusu esalaka esengo ya bato mosusu. Donc moninga aza na faiblesse alali yo bite lokwa aza un grand bon. Ya non peut mabete parce que déjà Abdul mutu pa yebani, hein. Mutu ayebani nete soka alali ne ba filmer ezala ngo sans impact. Mais lokwa DJ Abdul c'est une personne oyo ayebani, yango ba beto filmer ka un jour eko servir biso. Yango eza kolakisa kaka ke non, partout totia likolo, tokebaka parce que mutu tuna mokili aza na ba fan na ye. Tango oza na place boyeba ke non, Ferre na fan na ye, Wera na ba fan na ye, ko faire Fan de ba bimisi. Voilà. Donc, il y a quoi erreur mo boye DJ Abdul Asala, c'était pas important. Ouais, avec nanga ya make France te ma. Eh, ba miso mi, ba miso Nicolas Fou ya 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 Franck zo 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 sala ma be na ke 500 hein. Zo sala ma be na ke 500. Donc moi je dirais seulement ba ndeko bozo finga. Ndeko bozo ba net na boga. C'est belé bango bango tono ebika. Te tanga na ba komo. Non non tanga ba komo bango nyoso ba sala mamba faire wana. Ngai nayebi kaka Bogard de la presse, nana lisusu. Ebele ya bafille na ya bamibali. Te, ngai nayebi kaka mobali oyo asala makambo ya Ferre Gola, Bogard de la presse, mpo nayebi ke killer akoexplike DJ Abdul, me akofinga DJ Abdul te. Mpe nalandaki oyebi bamofinga. Baofinga? Bafinga Abdul. Baofinga DJ, hein? Na ya basi na ya mibali. Ah, te, ya basi nayebaka bango te. Basi banasi vie, epuis baza wana namona mpe so na badorcas, donc garçon baso 2 3. Ah, bon, eza azofinga mabe. Parce que eza kote, eya kote moto ya moto alia akwanga na ye. Koma bongo. Eh, nga mpe nakenda na bato mosusu mabe mpe nakotela yango prison mpo na yale. Bon, yale yango ça va, mais Nancy Basele, Nancy Basele azala mayele. VIP. Ah, mayele, ah, mayele. Ye afinga ete aloba ye kaka. Afinga ye mpe na? Ye afingaki. Ke aza Bogart te, ayelo mabe. Aza mafingi matama, aza boye, aza boye, là, elle a vraiment trop parlé. Bango nyonso bayi bato affaire bafinga. Oh, DJ Abdul Matama. Luka moto asali ni dira bole. Nakota ya prison, babe yango nini? Madesu wana ekoma vungule. Vungule. Ah, DJ Abdul. So makambo boye ekomi bobo kutela nzela pike pike. Yebisa ngai. Tape tata. Ti faut toyokala yango basolo. Ofingi. Toyoka ye na ndenge ya biso ya micro ya Congo Victoria. Eh, te ofinga mpena boye pike pike, mais ya noka baguerre ya musique, même mpe Bogard de la Poste aloba bongo na motema ne mpe ale mpe na haine ya ale mpe na kanda ya DJ Abdul. Mais te tellement mpe kaka kota faire batouche leader ni c'est normal pas leka na TV aloba ezala ba Nancy, ezala bandeko tout wana bao défendre Ferre Gola, baoloba bango na cause kaka ke no batouche leader na bango. Nga mpe motu mo baleka na TV aboyela nga mpe Ibrator mpe nakoya. Mosikolo kota Ferre Gola nayaka makasi te mpo ani mpo namoni bato bayada ebele, bayada ebele songa na ye wana elokwa encombrement te na fe te koyesa te te bango tu nde baza nanga na yaya na bango na makambo ya bata fe. Tika boye ko. Oh, bango basuka la fe kaka mosusu na répétition na place mosusu basuki. Nga soki okóma na président Ferre Gola, soki nakóma na Ferre na studio na okóma, soki Ferre aza na kati ya ndako na bato ni ngai na ozala na ngai oloba trop te bayebi. Jamais ebele. Il y a des gens qui disent Ferre Gola bato tout oyo basemble Ferre Gola micro na internet ba défendre Ferre Gola ba na niveau te, ezo lakisa niveau ya Ferre Gola kaza na c'est parce qu'il y a de n'importe qui prend la micro pour parler de Ferre Gola qui fait de n'importe quoi. Pourquoi le banini? Bo bato bo bato te bati ko ba bongo. Oh, Nancy Basela Maele, Killer Kilesa Maele, Boga pour muto réfléchir pour le bapé Boga ça la bon faut d'apeka Maele. Réfléchir ça. Oh, bon la zen. Boga ne le bon pena. Bon kasi na aganga ganga bon réfléchir ta réfléchir ça. Tanga bato déjà lulu yo ndongo za bongo vanda ka koso ke a réfléchir pas le bongo. Bon on réfléchir. Kasi bongo za ni. A réfléchir. Au comme on dit, on réfléchit. A réfléchi, papa. Eh, eh, héritier Iboula. Azara pe ma, azara maël. Pouvez passer à la bande pour la faire. Côté a Fally Ipupa. Bato ba défendre ka Fally. Ezaka no banana banana. Belé. Teta pe sala ngai, sala ngai na zwaka mwana e bara, ezaka nana nana. Ba ba Ken, tout le monde ba Demer, tout le monde ba Mombaya, tout le monde ba Stemay, tout le monde suba nani. Siko na ebisao. Nde bazala ngamu na bango na kaka bato mibale mba maye. Nani? France Stemay. Na Thierry Mombaya. Parce que kuna bazo. Bazoba na bazoba mutu na fufu na fufu na ba, ba fu. To kuna bazoba ba combien? To Fally? Mais le otie mibale. Maye les Franck Stemay na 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 Thierry Mombaya. Oui. Parce que 3 ne parce que Demer zoba. Ken. Zoba. Tanga susu. Eh. Tu es koto ce qu'a fait bana ba zoba. C'est qui aussi ça on le bana ba zoba kota fait. Na on songo na on ba selo. Kota ferré. Bango tout ba maele. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, il y a des gens qui sont là pour soutenir des man, le roi Bajima Ibele, tant que tu faire tout, os basana ba bata maele, ba bata la biso ba kamwe parce que na ko le bat baby kota faire ba te belé ba maele te. Net banane. Qu'est-ce que tu veux dire? Autant. Autant ba komba. Ah, ah ba manga ta lobi ngana ta ngelo su. Ngana o belé parce que ngana ya na otso micro. Ah. Yo kota ba zo ba. Bango tout bazar mayele. Mais seulement façon, la façon de faire les choses de toko ya mabe. Nde ya Fally ndimi o baba zobo lo. Et même côté Fally, tina bina nga baba zobo ya ka pona otaka mungwa mai na mwe baba ni mwa elengi. Bazara la matière, mais ba ndenge ya kolobela ngote, zo comprendre. Nesti mtoko ken. Ada mutu oyo kombo ne eyebani makasi na internet. Likambo mosusu eyaka mpo finga mutu te na TV. Lobela ye, expliquer ye boye na boye. Bosco Mutalika. Mukala pena ya Fally Ipupa. Artiste musicien lelo mo simba micro mo finga Ferre Gola. Pona Fally. Pona aloko cette musique to akufa lelo na musique. Tika pe ko arapete, ara sa pe artiste comédien. Non, to akufa na comédie, na musicien akufa. Siko teke na koma ko vivre la monga ba warrior. Bato ya Fally. Siko na se fona kumisa place na olia. Ya likambo kumisa place na obikela. Ye ba ko kumisa. Omoni nga bato nyonso nde bazala na boye. Ken, so na bi Ken zoba na tika ma pilipili. Eh. Mais demain nde zo. Oh, tika boye. Demain. Kate pa zoba makasi. Demain zoba pena donc moto ayaka na internet ayaka pa finga finga Karine mpo bayeba batia ye ka ntango batia ye ka afinga su Karine te zoba makasi. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est elle, la fille qui dérange, je m'ai l'ensemble avec Amiral Chamalekin de la presse, ils ont bon, ambiance et émission, allez-y comprendre, bisous à tout finga raté, parce que ils ont habitude na bisoté, tout ça, c'était à finga. Oh, papa, na bizoba, bozoba na fingi mutu. Zoba, na fingi yo. Parce que bato bakoboya babia zoba. Oh. Bon, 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 na ba commentaire. Eh, nga commentaire na répondre na yango te moko po. Naka koluka komona ndenge so na ye kofingela boye. Ken Piana, so na bi Ken Piana, na obanda so bi Ken Piana aza zo, te na bengi yango, aza zoba. Na otia, na otia pe, na otia pilipili moko boye, po epesa kaka mwa elengi. Eh, esalaka mwa bien, c'est mon frère. Eh, seul chroniqueur oyo nga na yamba na internet oyo apesanga $50 comme transport. Ken. Wana kutu non nde na boye non. Wana baneni wana. Oh, na bandi na nga, wana aneni, wana 2000, Biloko à l'occasion de quoi? À l'occasion ya coupage. 2000, Attends, yo yambi. Na yambi l'émission. 2017. 2017, 2017 ko, na yamba Ken kuna na Kitambo place asala likolo pa docteur wana. Tosilisi émission. A offrir ngelo ko mele ya mela ko ndie meeting je crois. Ameli meeting ameli ka sucré. Na ina kita na nga kuta explique, idée kuta coupage kuta ezate, idée kuta transport ezanga te na mutu. Ken pe la pesa nga kamar donc Soignez-les na 20 30 hein? Soignez-les na suka. Ko soigner na. Ndeti finga kezo ba siko soigner. Te na un mot ben na raisonner pe $50 na. Ozonga sikoyo, hein? Na bité $50 na apesa nga ya coupage bat ba mingi te opesa ngo donc mieux vaut na le bakake aza maele. Je m'appelle to chuter non tout ce qui a des questions et ça, c'est important. Ronsa Massamba depuis State Sabinga Epsinga, il a remarqué ndeti yo ba charge ndeti zala mal sous te mama Karine comment ndeti ndeti est-ce que y a un ça ne va pas ou au comment na yo lokolo mon kati mo libanda vraiment con Ronsa Massamba ta senga na poser question ou bien éclaircir à mon ko comment lokolo mon kati mo libanda to ba position te. Au petit nao. Petite nao pe nongo bomeka na TV. Botala nga bien, biloko etikala na internet. Jemima Ibé, le gros bébé de la presse congolaise. C'est la sœur de Karine, dit notre mère. Et kochangea kati. Ceux qui bato babiki ba mona ngal sou mambolo ba te mambolo ba pe zati. Vidéo chobi. Na kia pona le banet ni. Parce que vidéo wana eza erreur. Te na lobi eza erreur. Te na bi eza erreur. Mututu na vie na sa ba erreur. Nga moko nanu. Notre sala erreur mo na groupe moko WhatsApp. Bébé yango famille des célibataires. Ba tutu la mona kota groupe baebi. Na oswana mutu mutu aloba nga likambo nga ndo alinga pe na osala voice. Na oluka na effacer ngo zo umela. Elle a ndeko mo atinga binanga eh jema. Yongo lo ba bonne na ko ndeba koza na hôtel. Eza erreur. Mais il y a un hôtel té. Vani kala kata ndaku audio mais mutu moko aloba makambo boye ekoti. Eza ba erreur. Elle quoi Karine a simbe téléphone, alinga atia vidéo mo na statut, mais vidéo azolinga tia na statut et ki mususu mais mususu eke rapide na Instagram na ye. Mutu a capturé pekara mutu pekara zala pekara na Karine. Nde mutu nde mutu a publia. Na bongo hein. Oui. Karine n'est pas bête. Karine sera bien publié le koni azwa kate moi tomate na mutu alibela maele azobata. Apesarele. Siko bato bino botalaka, bosepela to bosepela nango te? Neti yo, sepela na bosepela nango te? Osepela bongo te. Amiral Ekingi, nasepela na video na te na telefone. Poitrine nano omonaka mabe. Oh, oza mpe clair. Wana kosepela mabongo. Même l'oeil, même les profs, même bato tout bataka, bataka yango deux fois, trois fois te. Ih, ih, la baronne, eh, aza nde boye, azuma yango. Eza erreur. Moninga mokolo na omona Karine ye moko mpena atelemi boye, aosala live oyo bato tu baotala en direct, eke aomilakisa ndoto nia simona boye, oyamba botunanga question na orépondre bino. Mais na ka ya video wana, nalobi yango bien, eza erreur. Ata botienga mbeli, ata botienga motu banga, bobetanga monduki, eza erreur. O nga nde na boye, nalobaki yango boye: il y a des choses oyo namoni ke na yo loba, oyo namoni ke na yo loba te, eza important te, naloba te, parce que nataliki te. Oyo tosala na internet esalama, bato ebele bayebi biso. Mutu bongo aloba na nga, alobi: "Eh, Jemima, bino oza na Karine ti lelo, Karine awanga na bino." Ngai tanke nasola na Karine normal. Ngai tanke nazwa voice moko te yake Karine awanga. Rima yango mpe circulateur ewanga na bino, seke ezala vrai Jemima. Te, soki awanganaka motu, fo mpena azwa courage mpena aloba ngo na TV ke nayebi gros bébé de la presse te. Jemima ewana, soki alobi yango na 10 heures, juste 10 heures 1 minute, mbabo na ye aloba yango na TV. Asala yango nkuku. Asala yango mpe na nkuku te. Eza kaka na bato oyo balingaka neti koya kodécourage bato. Bato te balobaki keno Karine awanga na biso, mais normalement bango nde bavrai batraître te. Bato te ebele balongwa. Zini Kumbi azala suna bacharge. Boyo. Nga azaka bacharge. Lokomoni ye na kati mo libanda. Kati libanda te, nayaka nde naza, parce que nakotrahir Karine te, jamais. Komona nga na venda bazozo, na otonga Karine, naosala Karine mabe, non. Nga so omoni bazozo eke bonjour, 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 oyo opesanga mbote na oyambi, oyo opesanga mbote, tolekani oka, toyebani te na nzela oyo tozala nde mpe toswa, toswana na biso, tu vois. Nana mpoma motu moko te, eza bato mosusu. Manike afingaka Karine, mais nazala naswana Manike bien. Matanga. Ngai akende matanga Manike sa kokende na morgue, mpo nayebi kokende na ngai na morgue, bato yango basalanga baémission, bachaîne kaka. Nakende na ndako na Manike, tovandi na Manike, l'oeil témoin, tovandi na Manike, tokabana so aire nini, participation yango yango wana. Vie njo afingaka Karine, mais ngai azala na vie njo ya bien. Kasi ya na bato mosusu mpena otalaki na oyo nde afingaka Karine, oyo mpena tili wana société mpe ya grâce te, na biyo te, na oyo na so te, natenga oyo afingaka Karine boye, na olobisa te neti bato boye. Même mosusu nasola nanga bango normal. So osoyisinga go bébé, bonjour, ah moi ça mandeni bien, oboyi mpe opesanga mbote. Ya pas midi chez toi quand même, pas midi. Merci beaucoup. Voilà, mesdames et messieurs, c'est elle, je m'appelle. Je m'en touche une dernière question. Mboka epeli mboka. Mboka epeli moto. Mboka epeli moto. Na sanso ka nyonso moto epeli. L'artiste Fally pour partout rendre mwana na ye cadeau. Range Rover Marco 6. Mwana moko akoki kokisa 19 ans kala te awa, azwi diplôme, amemi ye na bar, asala show ya car. Mwana yango aponi Range Rover. On a vérifié, totali, tocontrôler, tomoni car oyo Fally apesi mwana cadeau, il y a un grand artiste de notre pays par otambo nango créé polémique, Ferre Gola. Et tu as eu le temps de vérifier cette information? Tomoni vidéo wana, to so ozodute na voiture wana na olakisa, eza même voiture. Fally azokende na biso wapi kopesa mwana cadeau ya motuka oyo ya niveau ya frère na ye azotambola nango na Kini? Un mot par rapport à ça et créer polémique ya somo. Ena mpe mabe te, parce que ntango Fally akendaki kosomela mwana na ye, eza parce que azwaki bac, baccalauréat na kuna. Fally aponeli mwana ye mutuka te, mais Fally amemi mwana, mwana apona, eh? Zela nano, apona anko te, anko te. Mwana aponi Range Rover, c'est que mwana mpe azali mutu ya mwana mpe azali mutu moko ya ba ape kaka mutu ya bapolémique te. Mwana aza na kati ya babeza papa, ya papa. Mwana ekozala mo je monte je ezalaki wana to kode to osalaka oponaka. Te te, mwana asa koli. Bana poto, bana poto balakisa exigence na bango. Te, bana poto balakisa bango loko te. Moni mwana poto, tika ye asala volonté na ye. Bana poto balaka bongo, bana poto balakisa bango te. Moni Marco 6 aponi voiture wana de son propre gré, mais atalaka YouTube ateke: "Ça, c'est la même voiture que l'autre là." L'autre papa là. "Papa, c'est la voiture que papa ferait. Ah oui, c'est la voiture, je prends ça." Fallait aloba nini? C'est comme ça. Kaki bongo te, parce que fallait aloba nini? Marco 6. Parce que voiture wana ya Range Rover Tunanga ezalaki voiture ya nani oyo asombaki? Omoni bino boza trop pressé. Ferre, c'est un vrai Mukongo. Moni Ferre, il ne peut pas venir à la télé alakisa makambo ne tutu na TV. Ferre Gola, jeep wana oyo bozoloba oyo wana, Ferre Gola asombaki yango jour atambolaki nango. Ayaki jour oyo azomeka yango mpo atambola yango, mais mwana azalaki na nsima, ye mpe asombela mpe kaka mwana eh. Ah, tika bongo, okosi biso. Ah, c'est quoi ça? C'est quelle histoire là? Eloba ata moko atombolo. Ça, c'est quoi ça? Ah. Yo bino boyango ndeni. Mambolo bino ofai nuka ozocréer donc yongo defa okomi golo. Na défaut de ndeni Ferre azotambola. Mutuka atambola nanga, filme akumisa mutuka na ngai, ayamba na bajournaliste, azotia boye, toza na Range Rover, eyaki ya ye moko atambola nango. Moni Range Rover wana. Na bleu wana. Surprise oyo fala asala mwana na ye oyo bayembi ne studio ya mobali, mwana oyo nzembo ebima na harmonie, ezaki Range wana. Retard fali akabi yango, mokili emoni. Nani? Oyo afali asali eza donc. Fali akabi yango, eza kaka ti sikoyo na nini oyo, eza kaka ti sikoyo na nini oyo babengaka nini, na garage etambola wa eye ana kini. Mutuka so ekota na compte, esala combien de temps? 2 mois. Kasi fu nga fo tomona wana, mona makosi po te. Ozomona yango? Akondusaka, amema mutuka. Ajoka abeta. Ajoka, amema mutuka. Eza félicité, papa aoffrir mwana, mais est c'est un problème? Mais nga na comprendre bino te. Mais Fali asombi mwana ye Range Rover, Ferre mpe asombi Range Rover, ye mpe asombi kaka mwana ye. Soki boleka Ferre Ezalaki ya ye, azotambola, okumisa yango, alefali asombeni mwana cadeau. Te, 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 botika bavanti wana ko. Eza différent na makasi, parce que oyo ya wana kote mo bakomi so baécrit mo ya rouge oyo teke oyo pirate bakomi na biloko. Nani ya pirate? Oyo wana namona na makoso aza na motu, eza nde moko kaka. Nga na expliquer oti nga na ye mambo ya voiture. Moïse le prof listrele biso esika batiaka bagriffe, bacar bende ya bleu oyo, bende ya grise, total ensemble eza même comme même griffe, même numéro, grosse mouli, double tuyau d'échappement. Rouge wana eza na se wana, eza rouge ni. Même grande voiture, même griffe, même numéro. Confinement, non, l'action. Makosis, conseil na mpe sotaki eleki na nga mobali, mpoza leki na ngai ya comme héritier na age oyo, comme papa lopango na age oyo, baguerre ya mikolo kokota ngo te. Teka jeep wana, somba lopango moko na Bandali, tongi mo eloko na yo. Ntango otonga boye, papa ntango amonaki no mwana ngai ateki jeep, asomba lopango, non, okozwa su mutuka mosusu, okoteka lisusu misu lopango mosusu, ata na Selembao, ata na Matete. Conseil na opeso, kokota randa papa JB na papa Ferre te e papa nani, papa Fale, papa Ferre te. Ce sont des musiciens, la musique, c'est comme ça. Mwana, tika kobima na bitumba bamikolo. Okoya koyoka ngai pamba, bitumba mikolo manga bango baleki yo komokela yango ngai. Mutuka wana na mpo na minute oyo boye, Ferre déjà mwana ne oyo mobali oyo bayeba na studio, mwana nkombo ezalaka nani o mwana bayeba na studio na Ferre Gola? Oyebi bana Ferre, bana Ferre oyo kaka baréputation na bango ebeba neti mabe, eza kaka Davina. Davina oki solo babi aki na zemi. Ya boti. Solo ya nani? Ya mobali na ye aboti, mais kobota mpe ya mwana ya Ferre esi yo Marie-Laure na nini? Marie-Laure ozalaka na mwana e Marie-Laure yayo, oza na 5000 kilo ma ya poitrine, yayokaka kilo te. Osala yanga mpasi ye na mboka oyo, chirurgie eza bakola moko kosala mpe edimine nango. Tala, tala kilo wana nyonso tu yaya. Ata mobali soki amoni mwasi toloba kolemba oyo yaya, eloko tozalaka mpe na mesure nango. Yayo ekoma tout excès nuit, oleki na éléphant na libele ata yo. Tika boyoko. Ata yo. Nani? Éléphant, éléphant, mpo éléphant tapela fille ya libele ye bapi a monene, yango eza bongo. Siko Marie-Laure oza débordé, ekoma mwa salité. Te, moni éléphant, éléphant aza monene, yango fu poitrine eza monene. Marie-Laure. Marie-Laure aza moke ta esoso me likolo. Koki. Ebisa etuni normal, kitoko, kitoko bien, kitoko bien. Marie-Laure, luka na vie na yo ndenge okobota mpe na poto, olonga mpe fama, olonga mwasi wifi yaya o mwasi kitoko yaya. Luka mobali na yo moko, bobota ata mwana. Gloria ya na boti na Grèce yaya, bino bokobota te. Davina aza deya majeur na Davina aza mineur te. Davina se aza majeur. Davina na minti oyo boyebi ndenge amema vie na ye. Soki akutana mobali na Turquie, mobali amoni ke non, andeko abobo ape boga bakali te to balinga balinga, akoki mpe kolinga sa mpe vie na ye. Lobi mpenza basungi babalani. Où est le problème? Okoma osaleli baanalyse. Où est le problème? So lelo Bedafina ke se retrouver na Turquie parce que moko azalaki pressé par rapport à impolitesse na ye moko boye asalaki, aobanga papa na ye te, aobanga mwasi papa na ye te. Yango wana papa na bi bon lokola ozoka ekomi na biso nyonso tute, mwana moko boye ya impoli, obanga papa na yo te. Ok, lokola okaka fa mama na mama ye moni mwana na mwana biso mibale, yo soki pene na yo totala ndeni ozo éduquer. So lelo Bedafina, lelo éducation ebeba, impoli, mambe ebele ebele ekomi lelo akoyi pa mama na koko na ye abebeli wana. Bokoni Ferre par rapport à quoi? Vous connaissez papa quoi? Parce que moi na koyi pa bakoko, moi na koyi pa la famille mama na ye. Soki lelo basente ya bebi na éducation, parce que akoli epa Ferre Gola te. Bana to Ferre, bana éducation, bana to bakoyi na ndako ya Ferre. So ye ase soumettaka na ndenge ya baordre ya ndako ya papa, ya ndenge ya papa na ye. Mais nga azalaka telo na éducation malamu, mais un moko alinga kepe poto na ndenge nzela ma malamu, parce que elle a été impolie, bakolisaki mabe bakoko na ye. Marie lona okebi biso na Ferre. Marie bana Ferre. Keba na Ferre na so, keba. Soki olukaka Ferre na tatami, keba. Ferre aza baguna yo te, keba. Nazoyebisa yo, bato batiaka Ferre mosapitale oyo basuka bakoma likambo bavie, baluka babooste mo bavie mpo banzela bango ebeta lisusu. Keba na Ferre, keba na so wana kondo ya Jésus. Keba, keba. Nga azalaka ni gauloise nakani, nga azalaka kaka contre maîtresse ya Ibraton Mpiana. Me na biso, keba na Ferre, keba. Nde na naluka motu moko pene ya makasi, bato tu baofinga Ibraton na mona yango faible bape. Pour chuter na Ibraton ka tosisi na wana, l'album C'est pas sorcier comme na niveau ni la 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 la. La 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 la, donc bientôt là. Ça c'est quoi, la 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 la? Ibraton Mpiana, la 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 la, ya biloko balama mbangu mbangu. Emoni mabe ya Ibraton asalaki eza nini? Annonçaki C'est pas sorcier avant. Voilà. Annoncer C'est pas sorcier arrive bientôt, mais or bato baosombaka banzembo, bato baoyaka bapesi bambongo parce que tu de temps. Ça, tu kasi bato baosomba te, faute na biso te, eza bato nde baosomba banzembo. Faut tosatisfaire motu tu kaka moto aye na mwa 22 mille, aye na 25 mille na ye mpo oyemba eyeba te. Nga na kati to ndanga boya da mbongo, tokotia kaka wana. Soki mpe kobeta, gloire à Dieu. Soki mpe kobeta, c'est ça. Yango eloko oyela osala, oyela moyembi yaya, baalbum ebimi, stabilité ebimi, baalbum ebele ebimi, mais bamonotonie na bamonotonie, baerreur ya bakita, baerreur ya bacorde vocale, baerreur ya bavoix, bamonotonie. Oka nzembo esi ebeta akala, toyoki yango lisusu, tozoyeba te. Album emeli mutu mokolo, album emeli ye, akoyoka ata komi kaka bekingo kaka boye na kati. Album emeli ye. Nani atindaki yo? Yo soki ota na 5 chansons te, koma ebele ebele. Nani atindaki yo biloko nyonso? Nani atindaki yo? Ah la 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 la, bozela Ibraton mpenza alingaki na ntina. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Tout commence bien, finit bien. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Là, c'était pour vous. Je m'appelle Courbele la presse, la fille qui dit. On était avec elle. On a essayé de parler de tout sauf rien. Si vous aimez cette émission, dites merci à notre équipe technique. Je m'appelle Toshité, non, votre mot de la fin. Bah, programme, non, bah, dédicace, na yo, Toshité, pour l'émission d'aujourd'hui. Voilà, baprogramme na ngai eza ndeni nzaka naza na Congo Victoria, donc on fait le travail. So bomona nga trop to te, boteni nga regretter parce que nabela makambo mosusu mpe na osala, ça me prend aussi du temps. Voilà, mais naza toujours à na Congo Victoria et aussi FM depuis Paris. Bah, bon séjour à Kinshasa. Bato nyonso bolingaka nga, si j'ai mal parlé, comprenez-moi. Des fois aussi, soki mpe apeke non, oki mwa kanda, je peux péter les plombs, je pète le plomb. Donc quand je dis kota bata Ferre ke bango tout ba nde oteka so bazobi eteke na obanga mutu, mais natali kaka ke no bato mosusu bato na bango bape wana mpe boye mwa daya courant eleka na bien te, ocomprendre hein? So na nakende na mwa mabe ekoma tokuta na nde kobetabeta bango, donc esala Ça, nini? Nani kobetabeta bango esala mabe. Donc omona natali kaka bango na biti, ce sont c'est baa bandeko na nga Nancy Basele VIP, Bogard, Bogard de la presse, Killer Kilesi, Rite Ibula, bandeko na nga quoi, bandeko na nga, bafrère na nga, bango tout, bref, ba bandeko na nga. Je dis merci na yo, amiral Chamala. Donc so mpenza nabeki eleka boyo ya manga parce que bato ah jemima tomona mpe na film, na film emoso ya kamo mpe basali mpe boye, baposane baquestion bino bosala yango te poani toyokaka ndeni bapensanga te. De kinga ya manga mokope elandi mosusu, tosala mpe programme nga mpe nayambi ye, donc pour que bino bosepela nango. Merci na Moïse le prof, merci na mpona mosala kitoko, merci na Gisoloy derrière la caméra et aussi merci na notre boss JB Koumalo Télévé peut-être de Dallas, Ado Senga depuis la Suisse, comité Klein en Hollande, Willy, mon vieux Willy Classe, maman Belgique Léa 2, maman Belgique 4, ouais, maman Gertrude de Mayabo, Bato tolinga Jema, mama la Kesli na France, bato tolinga Jema Ibele, Karine Mokonzi la baronne, ba gros gros bisous, ba bon séjour pe la maman, maman Jackie, hein, maman Jackie, ba bon séjour pe na Kinshasa, moi ça mondele et non non sous on peut ça sous ba ba, ba salutation à tout le monde ya bolinga Jema Ibele ya Dadi Mabi Mokola Mabe na Paris, vous tous je vous aime na ba bokota sika ba comme on na kanite bo excusez nga hein nanu pena bo na kangi ba kombo te eh, ah daka na Serge. Bon, l'état atala le barçon na moni na ozonga. Voilà. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Allez comprendre, nous sommes en direct sur Congo Victoire Télévision. Si vous aimez cette émission, mesdames et messieurs, dis merci à Guy Solo qui était de la caméra. Merci aussi à vous, et les profs qui contrôlent la machine à montage. Et merci à tous mes partenaires vraiment qui me soutiennent de partout. Là, je vois Ronsard Massamba derrière toi avec force. Tout soigner déjà, Marambedo Tambola Skonde, Sololi. Merci vraiment, vous m'enviez. Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre archevêque le Bobo Zoro Fenia wana moni baba mbana chako bakolo mouvement tout ça la bientôt de Toto Solola pour chiter les seuls et uniques opérateur économique mon vieux Chico Mabelema mais balobi rendez-vous est raté raté kin mais cette fois-ci vraiment ensemble avec Fergola se pose bo sala nga vena on selon toujours na koyamba yango maboko kofungama ouais patience eza molayi suka suka ekokaka. La patience paye. Mais cette fois-ci, je vois comment ils ont foutu à mon vieux Singa, tozo kutana, tozo sisa nyonso en face, na téléphone, télé, Western, le sous-té, phare à phare. Merci mon vieux. Opérateur économique, mon vieux Chico, ma belle mamie. On se retrouve, mesdames et messieurs, à la prochaine numéro pour d'autres invités. J'ai mal rajouté, Nani. Serge Bimbu, donc depuis Pointe-Noire, les pétroliers, les pétroliers Guy Serge Bimbu, donc Guy Serge Bimbu, les pétroliers depuis Pointe-Noire. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Là, on se retrouve vraiment à la prochaine numéro pour finir, pour clore. Ken West, garçon de la ville, mon ami, Namoni Moté, Maya Maraville, Azulia, Balobi, Libala Bosimbo. Luanda, Bafonda, Nzela, mon frère Tokutana. Pour clore, Yannick Khan, l'industriel, mon ami de longue date, loin du près du Caire, on est toujours ensemble. On se retrouve à la prochaine numéro, mesdames et messieurs, pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision. Au revoir. Pai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social pe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka pe abundanaka awa nde epai balobelaka pe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala mobali ya kitoko ya propre otali bote ya mobali omeli mai okumisi nzambe mwena mama solingi bez awa te Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata pe mama lelo akosala lelango honneur ya mboka mobimba eyokani ye ti na mira ba voisin.